Bongo bandeko bazalaka na États-Unis, bato na biso Amérique, bandeko na biso ya Bacanadien, bandeko na biso ya Baaustralie, bango baoloba nini? Mpo tomonaka mutu ya États-Unis ake Afrique, ake na Congo, siko famille na ye baolobaka eya na bango auti wapi? Bango fo baloba ya na biso auti Amérique. Biso nde bato Europe nde to bato auti Poto. Soki toke Kini nde na olobaki nauti Poto. Mutu ya États-Unis aloba auti Poto te, aloba nauti Amérique, nauti ba John Cena, nauti ba Goldberg kuna, aloba auti Poto te. Donc tolobake selon conception ke Poto nde babengaka nkombo wana ya Poto eza Europe, eza sikoyo so totya Europe, on sait que totya na bapays nyonso Europe, neti Baukraine mpe bakota na kati. Pays oyo oloba oyo eza oyo tobenga Poto, oyo eza na kati ya Europe Schengen, na kati ya Union européenne, bapays oyo eza na kati ya Schengen lokola Bafrance, Babelgique, Bagrèce, Baitalie, Baespagne, Basuisse, bango nde ya Poto, Balondres ya Poto. Mais sikoyo bato, est ce que bato ya Afrique, bato basalaka erreur ntango ndeko na bango alungwe Canada, alungwe États-Unis, alungwe Australie, aye na Congo ou bien Congo Braza, ou bien aye na Kinshasa, baobengeke ya na biso ayuti Poto aye? Eza erreur, eza erreur. Bato bon, tanga bato baa na Congo, baa na Afrique, bakobosana, bakolala kaka na biloko. Fridolin, yaya na yo amati avion na États-Unis, na New York, na wapi, akiti na Congo, oboyaki ye aza mona Poto? Papa Kosi na Yuda, moninga ya ingénieur Christian Beauté Image. Ah, Poto ezali Europe, Poto ezali Europe. Ozoka bien, Poto, est ce que na États-Unis Poto eza? Eza Poto te, eza États-Unis. Balobi États-Unis, bato basangani, bakomisi yango état États-Unis. Europe basangana te. Europe, Canada? Canada eza grand monde. Ngai nabenga yango grand monde parce que kuna bato ya minene baza kuna. Oyo kamna ba David Kifuita, mokonzi ya Canada, aza kuna. John Kifuita aza kuna. Bongo sikoyo bato ya Canada tobenga bango nini? Baa mpe bato ya Poto? Bango baza na grand monde. Ngai nabengaka Canada grand monde mpo kuna eza esika bato bazovivre na cash. Kuna eza grand monde. Kuna longola bango na monde wana ya makambo Bapoto, makambo nini. Bango baa na grand monde kuna pene, esika makambo evandaka na Kingston, na Ottawa, pale eza kuna kua. Ok, Fridolin, lelo soki bandeko balingi bacomprendre biso, bato nyonso na monde entier bacomprendre ke États-Unis eza Poto te. États-Unis, franchement, na clair, États-Unis ya Poto te, eza Amérique, eza état. Bato basangani kuna, baa plus de 54 état. Eza Poto te, Poto eza Europe. Ozomona esika toza oyo, ozomona climat ndenge toza, ozomona mambutu toa awa, toa Poto nde yango oyo Europe. Grèce, elada antenne mboka Colin Makolai, bagarçon bazorespecte critère norme européen. Eza na bajeune mosusu monete na États-Unis ere oyo, so oke okuta bato baza wana na banini nini, patati patata. Ozomona norme européen nde tozali. So oke na France, omona bajeune baya boye. Oke na Belgique, na Suisse, na Hollande, mboka bapapi Mafuta hollandais, okokuta bato baya boye kuna. Franchement, je suis désolé, je suis en plus clair, eza Poto te. Donc to comprendre ke États-Unis eza Poto te selon ye. Donc Poto ezali Europe. Sikoyo banani batia biso na erreur wana? Banani batia biso na erreur wana ke ebima États-Unis, ebima Poto? Bato oyo bautaki Poto ya kala na bane 70, na bane 80, na bane 90, badifférenciaka biso Poto te. Batika biso na oubli ya makambo ebele. Mais lelo oyo toye mikili, tocomprendre oyo eza Europe na oyo eza Europe te. Ozo comprendre ndeti makambo oyo ezoleka mikolo oyo na Turquie eza Poto, Grèce eza Poto te, patati patata, eza erreur. Motu mosusu akoyeba histoire te, motu mosusu akoyeba. Bato koya biso ozwaki ntango ke chiki ocomprendre lotangi Europe, bayebi biso na kati ya Europe. Grèce eza Europe, eza Poto, eza Schengen. Jeux olympiques esalama a na 2000, monde entier baya na mboka oyo na Europe, na Poto. Donc eza grand pays, mboka oyo toza oyo, toza na kati ya mikili, toza na kati ya Poto. Oyo eza mboka ya ba John Cena te, eza mboka ba Goldberg te, eza États-Unis te, oyo eza Poto. Suis désolé na bato oyo balobaka ba États-Unis eza Poto. Bon, franchement, Poto eza Europe, euti na mo lingala Poto, Portugal. Nani abimisa na nkombo wana ya Poto? Poto botami, tokuti yango na nkombo ya Poto. Poto ezalaka nini? Ntango bakoki koya kozwa bato na esclavagisme na Afrique, banda omema bango putu putu, bakoki baloba Portugal, banda okata Poto. Yango nde eza Poto, eza Europe, eza États-Unis te, eza Australie te, ezali Grèce, ezali Europe, eza France, eza Portugal, eza Hollande, eza Allemagne, eza Suisse. D'accord, aza clair na maloba na ye. Fridolin Muteba aconfirme ke. Poto ezalaka Europe. Donc Europe yango mpe eza bapays nyonso te. Eza te bolali bolamuki bokoti Ukraine, bolali bolamuki bokoti Moscou te. Babengi wana te, bakoti Ukraine te. Bachypre, bao biloko nyonso wana ya bandambu ndambu te, te, te. Baroumanie. Non, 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 eza Europe ya lokola biso tovandaka na Afrique. Bakaboli Afrique centrale, Afrique du Sud, Afrique de l'Ouest. Bakaboli, badifférencier, bapesi mpe mozomonake oyo eza Afrique ya Afrique, lokola Afrique na biso ya Congo eza Afrique puissant ya monene. Eza lokola baafrique sud, eza baafrike ya mboka monene, mboka ya bamakole makola ya esika uta, mboka ya ba Mura Murada wana. Bato na nga, maître Titi Kuzure na Afrique sud, bato bazopesela idéologie bakote kuna na ndenge. Sikoyo bamboka oyo toza, ozomona bajules Mwakali bapoto, ozomona bacolin Makolai, ozomona batedi Vwandu, ozomona bafabrice Kabunzi, ozomona bagladys Bido ya Chief Noir. Bajeune oyo baa na norme, Arnaud Mobikai, 250 pompages par jour, azolala na Europe, alamukaka na Europe, baovivre na Europe. Donc toza na kati ya mboka ya babill Maclitoche, toza na mboka ya ba Christelle Kitubu, Mama Nganda, bakolo idéologie, Arnaud Mobikai. Merci. Tchétché Mutoke, donc bayaye oyo toza na bango, Hervé Delix. Ok, merci, merci Fridolin Muteba. Merci lisusu. J'espère que nakobalance micro na moyo na ete nazolanda bango kaka na bakilote na bango.